Oui, bonjour prophète Matebo. En tout cas, bon. Kaka ndenge zara mikolo nyonso ngaki toyeba moi quelques informations pas na yo ndenge kuna na ngula boka ki ba information ba komba awa toyebite toyike ba komba bundami bon vie ya bino na ngula kuna contribution na bino na ba komba o ndenge ke ici bolita zui champion du Congo et puis Samso ya Kananga azui champion du Congo ya technique contribution na bino na ba komba ya ngweza nini. Danger. Nazo comprendre parce que yo za mpanzi wana kuna. Il paraît que $2000 mais 2000 francs pour les affronter, mais ah, ma 2000 francs, pas même $1. Hôtel, il y a moins de $1. Bon, tu veux éviter, mais bon, à part Wana, tu as mis tout ça comme bouquet, tu as vu un groupe, il y a les galants 2023, où il y a le manager Roger, tout le monde qui qui Fibo Azokane la yoko beta yo il para pour yasuka ngela toka ki sisi mwana moi c'est la reine Shakira alobi ke akosisa kombo na ya Matebo toyebi te ezandi nini la reine Shakira moi c'est Atoma Kiki alobi akosisa kombo na ya Matebo. La reine Shakira, on a fait ça Aza, la chaise à Mounene, na ba RDC wana. Mais il faut di maranga ce qui est bazalaka azalaka mobile ya. Oui, yewana vraiment yewana. Voilà, yewana pena Shakira azaki ndo ya Mounene na kati ya RDC après dit nous a Shakira wana bien. Mais abo ça na texte qui lelo azongeli sukuri eza grâce na. Oui, Walesa, Alela, Akao. Dans le monde spirituel, quoi, ça dit quoi, comme on a prophète Matebo, na trône. Na trône. On dit que prophète Matebo, na trône, na c'est. Si tu as il y a ce temps là, na c'est ça na côté na kati ya royaume na biso ya royaume na Congo, na même na Kolombi, na monde spirituel na Kolombi. Ndako ebimi yango moko dans les villes. Ndako ebima yango moko dans les villes. Donc soko tina histoire okomona yango na monde entier ezande na kokana na mbanza Congo. Balala balamuka ndako ya danger mabanga ya danger. Voilà place na image ya Shakira na zoba biloko na etu na zongisa yango moni azongisi na kuziwana donc ngana nzambe na bango ba bakota matibo nzambe. Les millionnaires. Kolo Kodia. Kolo Kodia na pesa pena Kodia moi te azoka parler moko ba musique mais il y a négligé que toute place ba pouvoir et uta yango acheter les sous mwanda azonga sous ba moi banani akita sous menga na pesa e Kodia Shakira koma ko futa pa parler $500 par mois ça jeté donc ngande mu na pesa ki e Kodia wanga na ba moto mususu yango moni arenyaki mais vraiment katira mene pas na ngana nzambe ko ngana za na et bon problème ya Fibo autant oyo za yanga génération oyo za yanga uta RDC si awa na Angola tina Brazzaville donc génération oyo za prophète Matebo
o aye na kodia ana mbongo ne délai ana kisi délai mutu abotama na kisi akola na kisi donc kisi ko na oyebi ke prophète Matebo ndenge ozoloba lokola quartier moko mpe ya mbange ebele awa masoko pete donc nayebi te dossier soki lelo dossier sisa likambo ya filme teke likambo ya Rambo Kimbwadi ya pete on a voulu de profiter de ma tête na beti trop na vie na beti trop donc na komi cassé donc on a mis sur la bunda sur kati avant na bunda kati pour la combat moko de vie mutu wana pe fanga na mbongo ne tunga to cheba biloko to bunda kati ko bundi na kwe ko zongi ko sala eloko te chembongo chemutuka ye ce kaza prêtre ko na Congo na bambongo ba franc eza na valeur te mbongo na biso Angola eza na valeur donc masoko peut déplacer ça sur la musique to chambongo anje na muta ko gagner na mbongo tena ba compte to beti ko banya no première bagaille ngale ko za na mbongo bino ko tena compte la pena tena compte na beti na muta na mbongo de première combat deuxième combat tena ba forme total la paix et uta wapi na ba tato na bino ne uta pena ba maison wana etra na ba Versailles awa ana ba kuila na ba Jordan total la na muta ko gagner na forme après de quoi il faut na catch na kisi ko faut na catch na kisi to kala ko na nzambe na bango parce que tango yo nzata na ngai ngam na du ya catch ndenge elingwe alichaka catch na Afrique na micho siku mtawa diriger catch na micho za profeta Matebo ale kale msina bakar ngapena le kale ale sabapani ngapena sabapalin banda nous guerre donc il était ba mbongo après soutien pour ça ba mbongo pene ya veri mais après ba mbongo pene ya solo OK au sommet et le collé ya aïe vraiment na habité wana ya pété ayoki quand même par na ye italinga ite ezama comme na bino ba quartier ngana zanga ka molobeli apa aïe bon on a ici na bengisa ba congolais na bengisa bango baya awa to ndana bango na moni bakima bango ba ko ka ko bunda kana makina ceux qui va déplacer ba ko so ko bunda te na comprendre bango yango moni que non ngamo ko na to bango na beta RDC na za ko beta bango pour da ko ba tetto de chika waye donc so ngaya badite tu dia Matebo bilu bango bakima ka babunda kana ba tele na bango ote musuba ko ba te yango moko na obi na bango na tête nanga super action millionnaire di Angola ngamo ko les jeunes millionnaires na di tapena na RDC na mona na ye na kusoye akoma maître s'il vous plaît malema abetaka malema ko mbeya ngai papa moninga so na biloko wana malembe tetalanga bien zwanga bien oh na suki na yo oh suki no to suka ba sirene ye oh suki na yo moni oyo suki na ngai omoni yaza na suki ana suki te omoni biloko na sala ye angai omoni ako kumwa ko kate so na lati le na sala kawana na consacrer aya ko bilanga na kotinde e pa wera ati ko bina pa wera pana nga akoya ko swa kisi na pourada ko na ko beti na lit na beti na lit après na beti ko gardi ni siki na beti na simu na ne wana na ye na ko na pa yezi na ye il faut na beta suja Sinyarambo na beta die lingwi ye na Sinyarambo iya bunda kana Kongo kuna ko kate bon voilà on a évité
nazoya moninga na niveau na nango na minute oyo nzambe wana ya kati nzambe pa na ngai ngande nazoya kobeta ba mwana tina ko bashina beti ba ifa eti moni ba ifa na kobeta ba mwana mtsa kotanga o comprendre yangulu mana kobeta na mtsa kotanga yakene lote ko kati ozomprendre na kobeta ba mwana minute ngana za temple na temple na yepisio ngana ozo équipe na ngati osala ko ta Afrique ozoya temple mayo na lufu na tenisi ba kongole ba ye obeti bango na ngamu na biso ya lufu na kuna mbanza kongo ye bango ni Kinshasa na capital compete na stade de Vélodrome moninga so leki ba na kini ba ya au fait matebo so ba ye kini santi kini na kona kwa kuma kama na sola ba ngana mona ku ba quartier ba fan na yo ba quartier me ba fan na yo na libo ya ba koma ba quartier na ba kuma ba fan moni ba spera bango baza ba edingwe edingwa koza eloko nini osta pesa ya pesa ye ozon kwa bango twa bo bazombi bazo ba ndambu da bazombi bazo kama melona pa edingwe po mutali ngosa la makamwana eza edingwe ngosa makamwana bango ba mutaka ye siko mate bo akopite ya kute na nzembo nanga parara ya mate bo kelele ngaye nganda ngai yango na lobikeno ezala ba masoko pete ba bana po ngama kaponga na sala ka bango ba ko sala yango te me bango o basala ka pa ici mwana ngam to ko sala yango na pete kuto ko leka bango siko ko ngana na sala ka bango mo sala yango te o muteno na metre ya krone place bango bango ba ngana za wana o profeta Matembo ante passa de visite au terre. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Na ibo ya mutu akimisa zombi de kibambi Angola ye le profeta Matembo. Ah, zela na si zombi de kibambi azona na Angola Kongo nde ko yondo kimisai. Akimanga tama mona achase sentie wana aluka ba 200 lumière quand ti bango basila sikotango yoki Matembo na tango yoki Matembo chembo tu kwa akima RDC. Mabokonto moya na kimisa RDC bango tout donc na kimisa bango RDC sikoyo nazoya kolanda papa na bango baza na RDC wana na beta bango comme ça nazonga na ngajo na tosala pina tournoi ya Afrique donc l'Afrique du Sud tozoya Lubumbashi tozoya ki donc de Brazza le photo temple la club na nga il faut que tambola le beta bango bango ba ko le panda te kuna tile cette invitation ba gesta ki malema banguma bayalala basé de les seigneurs natinda mais bayate ça Shakira yate Shakira yate basacré bayate ngomoko banakini olanda bango siko olanda bango omoni babunda bango ba championnat wana yo kangai babundi ba championnat falo tunanga ndeni omoni yango abi ko organisation bien te mais kota bagarre falo tunanga kasi yango na ozo ne pana tuna sikoyo yo zo bako yo beta bango omuna kila biloko sala nite na nini na imika kuna na ba komba eloko ni esali mikuna moni ko combattre combat ni ko yebisanga place wana pe na ko combat ko tali combat na moni combat Maseba contre Ngulu na moni combattre Maseba contre Ngulu na bibo na moni combattre c'est la prophète Matembo yo ka pression na ko chapa ni moni ne ba bundaka wana na osala bango ata 5 minutes te ya combat 3 minutes ka bona na longoli 3 minutes na longoli pression bagarre moto kisi au temple yaya attention aya kubuma lokambe piba azali tumayo na ibo ya ba vieux wana bazana ba force ya danger mais na minute ezaya ko diminuer siko ba duwana ba ko frotter ba mo kisi ko Matembo na zoya pena ona silisa bango ndenge bazana ndenge wana ko nga sisa ba nga so bindi na nga osili carrière natali ba combat nga Matembo na zoya champion local oui soki profeta Matembo ache makolo na monde wana okomona omoni bango babundaka bango na bango bayebani ba secret sentiment pepe na kati ezate odala bundaka ndenge bundaka ndenge so profeta Matembo akoya mamero ya sika to bango bayebite aboya na makambo moko ya misiki kini wana na yesiki ko minga na kobeta bango tu walai kobanga na ngeza ke da lokolo yebisi bango opera na invitation ba ko se préparer makasi ba tolala na ba cimetière ba kende ko boma bana bango
donc ntango oyo oya okuta wana bakomi bien blendé déjà retard nga déjà sina déjà retard wana ngazompa nga sina retard wana kana komona tona napanga kabisa batukisi yango na lubina ko bunda sipa mbaba de pamba de combat de vie kutuna yao sima na kongo fu bacha mbongo ngabina che ko na mbongo na ngana ngana na kodia ana kodi bisa mbongo yo mona ba na kana nga kofi ko na pena mbongo wala biko obunda contre kachere ko ina zimbongo na nele miso na zimbongo na che bango pe ba bongo bango ba yeba che do bunda pena bo mo siki mbongo eza laisse pena mutu abitisa a force nyonso makasi nyonso ba biko no soki na loni na tena ngingi na sombi lupango na sombi mutuka yango moni ke nga ba komba na ngafu cha mbongo na je be lupango babu na babu na mena na babu na kati oui to comme ko kende vers faire la biso pe to comme pe ko kende vers faire ya biso la biso to ngaka opesa biso deux messages moko ya suka pona ba fan o balozela yo awa na Congo. Bon bana RDC na ye prophète Amaté pour Kachere angolais les jeunes millionnaires na leki tous les Kachere ya Afrique centrale na Congo prophète Amaté pour l'équipe Kachere tu Afrique centrale na Bongo na l'équipe Kachere nyonso tu Afrique centrale na Kisi na l'équipe Kachere nyonso Afrique centrale na technique donc l'aspect kolata makambo nyonso na l'équipe bango mais na yokaki ba congolais kuna ba ocha makele moni bango babula bango na bango ba bali ba secret esengi bango faut pas kuta na muto ba bali ba secret to kuta ni ko ba ba bagara makasi ukala mingi to kuta makele na zoya na ocha mbongo na ngana je na ocha kisi na ngaya je ko sepela makasi ko sepela makasi bo za décider bo mona tena na wana mwana na paisi na teko zo na ye bo sepela bo ze na ngana na février fait des plans de soya. On a posé nos bagages d'invitation et pas congolais autres dans la bouffe. Yo pe ko za bien invité na ngai ya okoza ya pesa ndio ko papa kini. Ya mwana ba ndiba na kini. Prophète Amaté Nzambe ya sekuru na ngai. Prophète Amaté ko donc na portugais ali prophète Amaté ko antepassade de fidèle de la terre. Donc en français ali prophète Amaté ko ancêtre vivant pied de la terre. nakomi na suka mpona tozonga moke vraiment bolimbisi ya to nakomi na suka na ete prophète soki oza na mwa bato prophète Maté oza na bato ata mibale to misato kopesa bambote mpona tolongwa na yo ngai nakopesa mbote nakobwaka nani mpo ngai naleki bango tona na mbongo na makambo okobwaka nani atesa le monument vivant ya elingwe moto na ndenge ndaba bakoko abatisa yo ko sali ya minene fo na kachi na biso tina ngola kachi ya Congo eza référence elingwe kwa le kachi elingwe référence ya kachi congolais eza koko elingwe partout na monde sur le tambo vraiment ndaba bakoko abatile wezangi azala kati na ye aumela vraiment singa susu nzete susu na tikiko wana posa na ye nano vraiment yango wana kaka apesi mboka epa na Nzambe na bana bango wana. Merci à toi, professeur Maté Bongo, vraiment merci à toi côté Ozali, merci ndenge ondimaki appel na biso pe to kobenga ona mbalasima. Pourquoi beta ko koya to kozana na plateau en direct ba kobenga ba komona yo. Merci to kutani mbalasima. Ciao.